Ah, ok mama. Nzambe azali na bomoi. Toyoki lecture ndenge elobi na Matthieu 28, 19 à 20. Nkolo apesi biso ba promesse. Balingami, ba promesse ezali kaka te ke mpo na kolia na komela. Mingi mingi tolingaka kaka toyoka tokobala, tokobota, tokozwa mbongo, tokosala misala. Mutu soki azali na mosala te, ba projet, ba promesse ezalaka kaka na eglise, akobala, akozwa mosala, tututututu, oyo etikali bateyaka biso yango te. Mais lelo tolingi toyekola promesse oyo Nzambe apesi biso kati na esika oyo na mokanda ya Matthieu 28 tango Jesus Christ asekwaki. Apesaki biso promesse, toyebi yango ke na Jeremie 29 11 azoloba na biso ke ba projet nga napesi bino eza ya malheur te mais eza ya elonga, ezali mpona bo progresser, mpona bokende liboso. Biso tokanisaka ko progresser ezali kaka biso kaka mpo na mabota na biso. Apesa biso mpe ba promesse mpo na mokili mobimba. Na ba oyo bazali komikoka te balingami, ezali kosenga fo yo na ngai topusana pene na bango mpo bango mpe bakoka kolonga na nzela ya Nzambe. Lelo temi na biso balingami ezali promesse Nzambe apesa biso ezali bolingo. Alleluia ba mama. Promesse Nzambe apesa biso ezali bolingo balingami ezali hasard te na tongo ya lelo pona toyeba promesse Nzambe apesa biso ezali bolingo. Tozotala awa eh, mwana na mpate asekwaki pe mwana na mpate aorganizaki ba disciple ba oyo batikalaki 11 aorganizaki bango pona bakende kokutana likolo ya ngomba balingami. Esika bilaka ya bana na Nzambe ezali. Bisika Nzambe a organisa biso. Na tango nazo mona 12, 12, ba, tango nazo mona 11 disciples balingami, yo na ngai pe tozali na kati ya 11 oyo. Po batindamaki po na baya koyebisa biso lolenge nini tokoki kondima Yesu, lolenge nini tokoki kopusana liboso na Yesu, lolenge nini tokoki kobongola motema, Mpe lolenge nini tokokaki kolanda Masiya Yesu. Aleluya! Bolingo balingami ezali kobenga biso tozala ba chretien. Kobengama chretien balingami ezali kaka te ke kokende eglise. Ke ndenge nakendaka eglise, ndenge nayebi kolimbola Bible, ndenge nayebi kotanga Bible, nazali chretien. Balingami, na kati na biso Yesu azali te. Mpo na nini totangaka kaka mikolo tokendaka eglise? Ozotanga ba mois yo okendaki eglise. Na mois mobimba ozotanga mikolo yo okendaki eglise, mais degre ya kondima yo ozwi na eglise ozali kotanga yango te. Amen. Nzokande awa Biblia ezali koloba na biso ntango tozosambela, tozosala. Ntango tozosambela, tozobwaka bomutu. Ntango tozali kosambela, tozolingana. Ntango tozali kosambela, tozosimbana. Ntango tozali kosambela, esengeli tozala kati na lisanga balingami. Ndenge tozali kati na lisanga, moko na mosusu soki azwi probleme balingami, biso nyonso tozali wana mpo na koepole, biso nyonso tozali wana mpo na kobenga, biso nyonso tozali wana mpo na kolela. Yango wana nde bolingo oyo Nzambe azotinda biso. Eza kaka te ke nazomona plus bolingo na biso ezali balingami soki bafeti ezali Tala ndenge tosopanaka na baoyo babosanaki, babandi komituna, Mpo na nini oyebisaki ngai te? Nzokande ozalaki na feti, nzokande obalisaki mwana. Balingami na ntango ezalaka ke moto akomi na pasi, moto azali na maladi, moto moko te atunaka ye ke mpo na nini obengaki biso te toya kosambela mpo na yo. Aleluya bamama. Yango wana Nzambe apesi biso don gratuite. Don Nzambe apesi biso eza gratis na tongo na lelo mpo na kosala mosala ya Nzambe. Yesu ayaki na bomutu, mutu moko te alingaki ye. Amen. Alataki nzoto ya bomoto, ayaki ko s'incarner, balingami, mais mutu moko te moto andimaki Yesu, mutu moko te moto alingaki Yesu na kati na nzoto ya bomoto. Balingami, asalaki miracle, asalaki bikamwa ya ndenge na ndenge na misu na bango. Haleluya! Mais mutu moko te moto andimaki ye. Makomi elobi bazalaki wana mpo na kobenga ye kazalaki na milimo mabe. Makomi elobi bazalaki wana mpo na kotiola mwana na Nzambe. Mais Bible ezali koloba tondimela Nzambe wana mpe tolinga ye oyo biso tomonaka te. Mais biso tozali kolinga Nzambe ke tolinga bato oyo biso tozali na bango pembeni. Amen. Mutu oyo alingaka Nzambe, balingami, asengeli alinga mpe bato oyo bazoniokwama. Balingami, combien de fois tozali konégliger bato oyo tobengaka babola? Combien de fois tozali konégliger bato oyo tobengaka bato ya maboma? Combien de fois tozali konégliger bato bazosala avortement? Ntango mosusu na ndako ya libala banda akende, biso tokóma sujet ya matongi, biso tokóma sujet ya koseka. Balingami, biso tokóma sujet ya kotiola. Au lieu toencourager mutu, tobondela mpo na ye, balingami, mais tokóma na biso sujet ya kotonga, sujet ya koseka mutu oyo azangi. Au lieu topusa na liboso na ye, tolakisa ye ke tozali bana na Nzambe, mais eloko moko biso tosalaka ezali te. Amen, bamama. Mais awa Yesu alobaki ke bokende, bokende kokomisa bato na ngai bana na ngai, bokende kopesa bango batemi na nkombo na ngai mpe na nkombo ya Molimo Mosantu, bokende kobatize bango, mpo ete baptême eza symbole ya kolinga Nzambe. Balingami, baptême ezali symbole ya kopusana liboso na Nzambe. Baptême ezali symbole, balingami, ya comprendre makomi. Malgré ebele tozwa baptême, balingami, bamisusu bazwa baptême na katolike, bamisusu bazwa baptême ya ndenge na ndenge, balingami, mais ntina ya baptême tozocomprendre yango te. Omemi ta ntango moto azwi baptême, baptême wana yango tozokanisa ke tondimela Nzambe. Balingami, loin de là. Kozwa baptême eza kondimela Nzambe te, eza biloko mibale ezali différent. Awa Bible ezali koloba, ayebisaki bango bokende, bokende kopesa bango baptême, mais esengelaki mpe batalisa bango mibeko na Nzambe. Aleluya! Na kati na mibeko wana, mibeko ezali kotala bolingo, mibeko ezali kotala tozala na bomoko, mibeko ezali kotala kolanda makomi, kotanga makomi, koméditer makomi, balingami, kotikala na kati na dikoma ndima. Yango wana batindaki bango ke bakende kozwa formation na montagne. Ezalaki formation, balingami, mpona bakoka kozwa bapromesses oyo Nzambe apesaki bango. Eza mpe ndenge moko yo na ngai na ntongo na lelo tozali koyoka liloba ya Nzambe na baéglises, mpe tozali koyoka liloba na Nzambe bisika na bisika biso tozali. Balingami, tozali kolanda makomi ya ndenge na ndenge. Balingami, promesse Nzambe apesi biso, mosala Nzambe apesi biso, kobomba yango te, lakisa yango, balingami, libanda mpo na oéclairer mokili oyo. Biblia elobi na mokanda ya Matthieu 5, balingami, tozala mungwa na mwinda, mwinda oyo ekoéclairer mokili mobimba. Mwinda na biso ezala na se ya mesa te, balingami, mais mwinda na biso totombola yango. Yango Jésus Christ asalaki na kati na badisciples. Esengelaki mwinda na bango epela ele, mwinda na bango esila mafuta. Ayebisaki bango bokende, bokende kokomisa bato na ngai nyonso na mokili mobimba. Balingami, awa poni ekolo te, malobi ke bato na ngai nyonso, bokende kokomisa bango bana na Nzambe. Aleluya! Balingami, combien de fois tozali komona na bainternet bato bazali koniokwama? Combien de fois tozali komona baorphelinats, surtout na mboka ya Congo, balingami, baorphelinats esika bana bazali kolala? Mawa mingi, balingami, esika bana bazali kolala, mawa mingi. Mais biso tozangaka lipa te, biso tozangaka eloko ya kolia te, biso tozangi bitendi ya kotanda na mbetu te. Balingami, halleluya! Bolingo oyo Nzambe atindaki biso ezali te ke bapromesses Nzambe apesaki biso ezali te ke mpo na biso kaka na mabota na biso. Bapromesses ya malamu, balingami, esengeli topartager yango na baoyo bazali koniokwama, baoyo biso tobengaka babola. Amen. Ebele baza libanda ya Yesu, eske tozali kokoka komema bango na eglize? Biso moko nanu comportement na biso ezali nanu bizarre. Ndenge nini okomema mutu na eglize? Po ete comportement na yo soki ezali malamu, balingami, bato wana mpe babanda kolanda yo na eglize. Eglize ekotonda, balingami, mpo na comportement na yo. Mpo na mutu moko, bato bayaka mpo na nkombo na ye, mpo ete ozali temoignage na libanda, mpo ete promese na yo, balingami, evanda kaka na ndako na yo te. Promese na yo, balingami, ekende kino na libanda ya ndako na yo, kino na libanda ya libota na yo. Amen. Linga babolaki, olinga priere. Alleluya. Olingaka kojeûner mingi, olingaka koprier mingi, mais libanda ya libota na yo bolingo eza te. Na kati ya libota na yo moko bolingo eza te. Ntango mosusu na kati ya ndako na yo na bana na yo guerre, na mobali na yo guerre mikolo nyonso. Mais na eglize tozalaka bandimi. Amen, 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 amen. Nzambe ayoka biso mawa, balingami. Linga babola, linga kolinga kaka jeûne te. Tosalaka bajeûne na masumu te. Na libanda natondisami na benemi kilikili, balingami, mais na kati ya ndako na ngai na jeûnaka, na priaka. Nzambe andimaka mabondeli ya bato na masumu te. Amen. Makanisi na biso ezali makanisi na biso, balingami, pardon, ezali ke biso tokomona lola na comportement na biso. Tokomona lola ndenge nini? Nayebi yango kaka ke biso tolingaka bapromesses ya malamu. Nzambe apesi biso eza kaka bapromesses ya elonga na mabota na biso, balingami. Mingimingi ezalaka soki tozali kokende contre ya makambo tozali kovivre, balingami, bamene ezalaka lisusu te na baeglize. Mpo na nini? Makanisi na biso ezali kokende bazotuka biso. Mais molimo na Nzambe ezali mpo na kotuka mutu te. Liloba na Nzambe ezali mpo na kocorriger mutu, ezali mpo na kozongisa mutu oyo azali kotengama mpo na akota na nzela. Amen. Tolingi jeûne mingi, tolingi prière mingi, balingami, mais Bibilia oyo ezali kotinda biso bapromesses, totangaka na biso yango te. Tolingi kondima bapromesses ya mabala, ya mbongo, tokozwa misala, tokobika, bana na biso bakobota. Bongo bapromesses oyo ya koluka babola, bongo bapromesses oyo, halleluya, ya kokenda kotala babola? Jésus Christ azali koloba na mokanda ya Matthieu 25 36 41, alobi ke nabelaki, boyaki kotala ngai te; nazalaki na nzala, bopesaki ngai eloko te; nazangaki molato, bopesaki ngai bilamba te. Balingami, lisese oyo elobaka ebele. Halleluya. Elobaka ebele mpo na comportement na biso. Yesu ayaki, ndenge nawutaki koloba, ayaki na bitendi na nzoto, balingami. Ngoi azalaki na Molimo Mosantu, mayaki kolakisa biso lolenge nini tokoki kolingana. Tozali komona, balingami, asukolaki mpe bayekoli makolo, balingami, mpo na kotalisa biso bolingo eleki nyonso, mpo na kotalisa biso bolingo, halleluya, ekokani na eloko mosusu te. Alleluya. Bamama, ye alinga biso ndenge biso tozali. Mpo na nini biso mpe tolinga baninga te? Ndeko na yo obengaka ye kaka paye, eske na comportement na yo komeme na eglize? Mobali na ndako obengaka kaka paye, eske na comportement na yo okoki komema mobali na eglize? Mais promesse Nzambe apesi biso na Timote 3, balingami, esengeli tobandela évangile na kati na bandako na biso. Na ntango toteyi évangile na kati ya bandako na biso, nde évangile tokobima nango libanda, nde évangile tokokende nango na eglize mpo na koteya mpe baoyo bayebi biso te. Alleluya. Alobi yango ke nazalaki maladi, boyaki kotala ngai te. Nazangaki molato, bopesaki ngai kitendi ya kotia na nzoto te. Nakotaki boloko, eske boyaki kotala ngai? Balingami, Yesu alobaki mpo na kopesa biso boyebi, to se comprendre, balingami, moko na moninga na tango ya pasi. Balingami, na tango ya pasi tobosana te. Na tango ya pasi eza kaka ba oyo toyebi te, balingami, na ba oyo biso toyebi te, esengeli kobondela mpo na bango. Balingami, memi tokendaka na, na, na Afrike, soki omoni ndeko songolo mpakala, balingami, aye kolelela yo, kopesa kaka ndeko na yo te, linga mpe okanisela mama oyo yo oyebaka kala, ata azali na bomoi, balingami, Tindila ye mwa eloko oyo oza nango. Nzambe alola akopambola yo koleka nyonso. Haleluya! Yesu azotuna biso, mutu oyo yo osekaka, oyebi lolenge na ye te mama, oyebi mpe ndenge azalaka te, oyebi mpe eloko oyo ekomisa ye bongo te. Mpo lelo biso soki moto akomi na mbongo tosepeli, soki azalaka mobola tobandi kotyola azwi mbongo ndenge nini. Soki akwei toza kaka wana mpo na kotyola, toza kaka wana mpo na koseka balingami. Soki abambi lipapa toza kaka wana mpo na kotyola ye. Haleluya bamama. Balingami, tokomona lola te mpo na jeune na prière. Tokomona lola te mpo na nini natangaka Bible mingi. Tokomona lola te mpo na nini nasambelaka mikolo nyonso. Tokomona lola te mpo na nini nazalaka connecte na Nzambe. Eske soki ozalaka connecte na Nzambe, makambo yo ozosala oyebi yango? Libondeli na yo eske Nkolo ayokaka yango? Meditation na yo eske Nkolo ayokaka yango? Meme nga nazoteya bino liloba na Nzambe, soki nazalaka na nga na nzela ya Nzambe te, balingami bobosana ke mama Kesa ateyaka malamu, nakomona lola te. Amen. O ndeko na ngai akufaki, pasteur aye koteya, soki ayebaki Nzambe te akokende lifelo, obandi kosilika, ma akokende lifelo ya solo te. Amen. Akokende lifelo ya solo, oyo ayebaki Nzambe te, akokende lifelo ya solo. Memi nga nazoteya bino, soki nazoteya bino na hypocrisie, nakomona lola te, nakokota lifelo. Ezali mpo na koteya te, ezali mpo na koyemba te, ezali balingami mpo na koprie te, ezali mpo na kogene te. Na lola gratuitement eza te, na lola faveur eza te, na lola kopi eza te. Balingami, devant l'Eternel mokolo wana tokopresente nini? Mutu na moto akorendre compte na oyo ye asalaki na miso ya Nzambe. Haleluya! Ntango Yesu akoya, balingami, akokamata banani? Eske akokuta biso tokoka? Akoya kokamata banani, balingami? Akomema banani? Akotia ba, akotia banani na loboko na ye ya mobali, balingami? Akomema banani? Akotika banani? Biso nyonso tolobaka kaka tokomona lola, tokomona lola. Eza gratis te, balingami. Ngai mpe nazoteya bino liloba na Nzambe. Soki nabongola nano motema te, ezosenga fo namilengela, nasepela kaka na koteya liloba na Nzambe te. Mokili ekumbisa ngai ke Mama Magi ateyaka mingi, me lobi namona lola te, balingami. Aleluya. Luc 18, 8. Eske Yesu ntango akozonga akokuta kondima? Balingami, esengeli kondima na biso tolakisa yango na misala. Dimanche nalobelaki eloko oyo balobi kondima. Kondima ememaki Eliya. Eliya azalaki enleve. Enoki azalaki enleve. Balingami, kondima na bango esalaki misala. Abraham abengamaki tata ya mabota ebele. Sarai azwaki mwana na kombo ya Isaac. Sarai, likolo ya kondima, balingami, andimaki kolala na Abrahame na ndako ya briki te, batia batolo te, balingami, na ndako sans decoration, na ndako ya kapo. Alleluia! Esengeli tokita balingami mpo ete Nkolo Yesu azwa lokumu. Esengeli tokita Nkolo Yesu amata. Ntango nyonso ofukami balingami, loba ke ngai naza na posa nakita me Nkolo tombwana. Ngai naza na posa nakweya Nkolo tombolama. Ngai naza na posa nafukama na se ya ekuluzu me mwana na Nzambe azwa lokumu na esika na ngai. Oyo ye andimaki kufa mpo ete libota na ngai ekangolama, mpo ete libota na yo balingami ekangolama. Moto ayaki kosinkarne, ayaki kolata nzoto oyo ya masumu balingami, haleluya, atikalaki mobola mpo ete yo na ngai tozala na bozwi. Eza ye wana apesi biso promese esika nyonso biso tozali balingami, tomema lisolo ya mbongo te, tomema bisolo ya, ya bilamba te, me totambola na parole na kati ya minoko na biso. Amen. Totambola na parole balingami. Okei na ndako ya mopaya, tambola na parole. Okei na ndako ya moninga, tambola na parole. Balingami, oyebi nga ntango nayebaka koteya te, nabandaka kotambola toujours na parole. Babandaki kobenga ngai mosali na Nzambe, me nayebaka meme pa kolimbola Bible. Aleluya! Soki nakomi na esika bazobenga nga mosali na Nzambe, na nga moko ebandaki kolekela ngai. Nzokande ba promesse ezalaka kati na ngai balingami, me nga moko nayebaki te. Ntango okotala moto yango azobengo mosali na Nzambe, bozalaka kutu meme pa na kiti moko, bokutanaka kaka par hasard na nzela, me attitude na yo balingami ezolakisa yo ke oza moponami epai na Nzambe. Kozala moponami balingami eza te ke ofungolaka nanu Bible obandi koteya baninga libanda. Non balingami, comportement na biso, tondima ba veuve, tondima ba orphelin, to luka handicapé oyo yo oyebaka to oyo oyebaka te balingami na bainternet. Haleluya, na bainternet baofelina ezali. Fungula ata YouTube, luka ata bofelina, tala nano ata condition bana bazali kosalela ko, ko balingami. Ngai nazosala kaka na Angola te, nazosala ti na Congo. Haleluya. Na mboka ya Congo tozali na orphelinat na kombo ya, ezali na kombo ya La Compassion. Me nga naza meme pas congolais, me ba mboka nyonso mibale epesameli ngai. Alleluia. Ba mboka nyonso mibale epesameli ngai. Makiese tosangana ezosala na Amour Family. Amour Family na Makiese tosangana bakoti nde na orphelinat wana mpo na kopesa ndambo bango bakokoka. Mama, yo mpe lisusu esika yo ozali, sala ata koli, tinda yango na orphelinat oyo yo oyebi te, ko se connecter na bato basalaka na orphelinat, tosunga. Eza pasi na mawa, moninga na nga akendaki na orphelinat oyo nazoloba La Compassion na Congo, akendaki ko se presenter kotala bana, nalelaki balingami. Soki bozalaka ke boza connecte na Amour Family TV, bolingaki bomona ba image wana, orphelinat wana oyo biso tozo ko s'occuper nango na Congo. Omemi ta mama Kiese azosala na Angola. Alleluia. Toza na wolo na palata te balingami, me oyo kaka Nzambe azopesa biso ya moke eza yango kaka toza nango mposa to partage balingami. Promese na biso ezala kaka te ke tosimbi enveloppe ya dimi, eh. Mokili emoni ke tosimbi enveloppe ya dimi. Sala don na yo ata na kobombama, tinda na orphelinat songolo mpakala na Congo, tinda na orphelinat songolo mpakala na mboka songolo oyo Nzambe atie yo na motema. Alleluia. Balingami, tobongisa makanisi na biso, tofortifie makanisi na biso, tosenga Nzambe eloko nga nakokaka kosala te, bolingo nga nazalaka nango te na baninga. Nzambe pesa nga bolingo wana. Me balingami, bokanisa te ke nalobi boye mpo na mama Makiese azali na, na, azali na, na, na fondation Tosangana. Motema ya mutu oyo etutami esika nyonso ye alingi a aider, akoki ko aider, aza libre. Alleluia. Amen ba mama. Mais eza oblige te bamama, ezokodependre na motema ya mama oyo ezolela kotala baofeli na ndenge bazovivre na baAfrike. Ba motema ya mama oyo epusana na ntango balobi tokende kobatize, na ntango balobi tokende kopesa. Haleluya! Balingami, biso mpe tokobika na bapromese oyo Nzambe apesi biso, bapromese oyo Nzambe apesi biso. Liloba ya Nzambe ya pamba, soki odeplace, oke koteya yango motu alingaki amidiembika, oke koteya yango motu oyo alingaki ase suicide. Ntango mosusu okutani na motu na nzela, motu alingaki ase suicide. Balingami, yo ozangi liloba ya kopesa ye, motu wana akosala nini? Akokufa. Balingami, pwene yo moto atiaki motema, amoni ntango amoni yo asepeli, me ntango okomi wana obandi kotyola ye, omemi ye na liwa. Tikake Nzambe alola pambola biso. Protemi na biso ezalaki promese Nzambe apesa biso, ezali bolingo. Conclusion na biso ezongi na promese ya bolingo oyo Nzambe apesa biso. Ngai napesi maloba epai ya mama. Nkolo na bikamwa apambola biso. Amen. Amen. Merci, mama Kiese. Lokumu ezonga epai na Yawe. Nzambe apambola yo na maloba ya ntongo ya lelo oyo okaboli na biso na bolingo ya Nzambe. Bama, toyoki promese Nzambe apesa biso ezali bolingo. Alo, bolingo ezali kaka te ke ndeko oyo bobotama na ye, me bolingo ezali surtout prochain, parce que Bible ezoloba na nouveau commandement Yesu apesaki biso, abai te ke linga ndeko no bobotama, mais Bible ezoloba ete linga moninga na yo, prochain, ton prochain, aime ton prochain comme toi-même. Alleluya. Moto oyo aliki yo kokabela ye, oyebi ye te, aza mpe na bozwi te, akokoka kozongisela yo te, parce que moto akozongisela yo na ngai ezali Nzambe. Alleluya. Yango wana tosengaka ntango nyonso direction ya Saint Esprit, Molimo Mosantu asungaka biso ntango tozotambola na vie ya komibulisa. Tokoyeba ndenge nini tokotambola na se ya moi, tokoyeba ete napesa wapi, napesa na nani, napesa na ntango nini. Gloire à Dieu. Nini, parce que na bomoto tokoka te. Na bomoto tomona kaka oyo miso ezomona. Ah, ye mpo napesa ye, e mawa, ye mpo napesa ye, eske Nzambe moto alopesa ye ke mosusu okoki kopesa mopesi na esika ya mabe, ndenge lisese oyo Yesu alobaki, mbuma ekwei na esika ya mabanga, mosusu ekwei esika ya banzube. Alo, fo toyebaka komitika na kotambolisama na Molimo Mosantu, mpo toyebaka epai ya nani tokopesa, na ntango nini tokopesa, et puis nini tokopesa, et puis lolenge nini tokopesa. Amen. Topesa na komilakisa ke nayokeli yo mawa, kamata, natindeli wana mpo nayokeli yo mawa, ndenge ozangi eloko ya kolata, ndenge ozangi biloko ya kolia na bana. Toyebaka ndenge tozali kopesa, toyeba komikitisa. Alleluya. Tosunga motu alomimonaka yo oza likolo ya motu wana parce ye azangi. Toza na biso kaka bagérant, bamama. Alleluya. Tozopesa, Nzambe moto azokokisa biso yango, ndenge alobi na mokanda ya 1 Thessalonicien, je crois, verset chapitre 5 verset 6, abi bolamu oyo tozali kosala, Nzambe moto akokisaka yango. Alleluya. Nzambe moto akokiselaka biso bolamu oyo tozali kosala. Je me suis trompé, natalaki yango me nabosani référence nango. Abike bolamu oyo tozosala, Yawe ye nde moto akokiselaka biso bolamu oyo tokoki kosala. Tokosalaka bolamu na biso moko te, po tozali bato na masumu, na biso moko tokoka kosala bolamu te, me tosengaka lisungi, Nzambe akokisaka biso. Tolingana, bolingo ya Nzambe yango wana. Omoni ndeko aza na pasi, yo otondi na compassion, otondi na mawa na motema, oyeba kosunga ye. Kosunga eza kaka mbongo te, kosunga ekozala mpe conseil, kosunga ekozala liloba Nzambe. En premier lieu, obwakeli liloba na Nzambe, opesi, obwaki mbuma ya liloba na Nzambe, alo Nzambe ye moko akokolisa yango. Eza teke mpo te ye ndeko azobongwana te, olobi aye kutu akobongwana te, nalembi na to nini. Non, tozala molende, tosengaka na Nzambe apesaka biso patience, et puis toyebaka ndenge nini tokokaba, na nani. mbongo te.